est changé. Le peu y a nutrition, il y a mon qui les petits piments, nous va dire ça n'a pas si. L'ami de Parisien, la grande famille non pas d'héros. Le peu bienvenu, fils de Lyon. Les drômes les Chinois, Yann pas comme. Le secrétaire Morena, Amour Wana Suprême. L'encre Bodrika Lakibo. Ola Tsikikoko. Bazano Bagangi. La concert de la Saba, c'est Chakana sur la Suisse, Miliana Mamirosa, le père Jacqueline Momo, la maman Kissita, maman Marie qui était Thérèse, maman Jacqueline aux États-Unis, maman Gisèle, fille à Catalogue, maman Irma de JSA, filet numérique comptable en commun dans le groupe le plus petit de la planète, maman Seka, Karine Bouka, Ola Tsikikoko, Bajana Bagani, wow! Le réseau ambassadeur APC recevant le pouvoir. Bonjour, balandifi à catalogue ici quand nous sommes à mbote na bipwebe quand na lobakana lova bino fort boza yanga na za ya bino weekend elamu bande ko sujet na biso le tozo lobela ya ba sans papier quand même na dupe ba appel ebele donc le don na ngito solo la to partager ango donc ba obana commentaire na suka bo commenter bo s'abonner bo liker bo partager et ko sala kitoko bandeko. Donc l'histoire na biso bandeko eza ya ndeko na biso na kombo ya Alain. Donc surnom na ye Alino. Ndeko na biso Alain na 2015 aki na mboka Congo Brazzaville. Aki pena ba affaire na ya zo sala kuna zo bunda me baninga netu ya génération balaki awa na poto na France. Des fois batinde ba colis et batinde bango ba colis donc mona kaka kitoko atro. Bandeko balobi Alino. Oloyo fanda kana mboka kuna yaka no pe poto ba avantage za ebele biso awa to na ba avantage ebele na poto futa biyo yaka biso to ko yamba yo ali no pa yo ki bongo mais c'est bien eza pe idée ya bien d'accord nga skona bunda na luka solution na yaka poto ali no pa luka solution a du visa wana kaka adui visa nenga adui visa wana siko ya lobi siko na moninga oyo abenga ki wana oyo moninga basolaka tuta koyamba e bonga awa siko na adui visa donc position c'est bon non na koyaka tel jour moninga vraiment esengo mingi donc komema no bilamba te sala ka ba course kolia même deux valises on a mimaka bilia kolia olingini ye pa pesi komona ba makaya bu ba kwanga ba nini wana ali no pa bengi baninga misusu pe basolaka depuis mboka depuis poto awa me ye na mboka. Alors bon aso ya ko problème a été sengo trop dans to ko yamba yo ali no pe mo ko nango ko kakate ekoki ali no pe adu avion e ye wana na poto wo na Roissy ndeka ba yoka na moninga ya kozwa yi ali na fanda na Roissy abimi bwe atala mais motango oya kozwanga azate benga numéro na bandeko na ngele kakate bo yoka li solo avec un petit bandeko nanga numéro wana ele kakate ali na lume o ndenge ameka pe ko benga baningo mususu wana azui menga ya position na za na Roissy to yokana kina intele ya kozonga betile rona ni ayi kozwanga te bato tout passe ba komi kokini na komotika la kanga moko yo bonzela yo fanda ka kuna biso to luka ko benga to ko benga yo soki bo moni soki ayite vraiment na lingi bo ya kozwanga na ko benga lisubi no d'accord y a pas de problème ali no akati ali na benga lisuka motango azo yamba te abenga pe baningo abenga ko azu pe baninga ngo pe bazwaka lisusu te na téléphone bandeko nanga ali no miso télé bazwa zo bleu penza amoni vertige sale 1000 étoiles kuna na Roissy bonga mboka mopaya na yebite opeka ko komaranga na ba valise mibale na ko kende wapi ka baningo nga na yebaki ni wana nani akozwanga mama na ngai likolo na bandeko ali no ayoki kaka mwa bandeko moko ba ko lobanzinga na biso lingala kuna na Roissy lobitika na s'approcher na bango ba ki couple aya proposer bango papa mama talanga situation bwe mutanga ka ya kozwanga nani a comité so kozwanga na kende na bino en entendant ce qui to bengi azunga bonga yaka ko récupérer ngebien ndeni bandeko aba biso place ezata mais ki so ko poussa na pembe mzubato wana pété miso etela le mama na ngana ko sandenge nini aluki lisusu amoni mwana mwasi moko bazokota abengi mwasi yango expliquer na mwasi ngo mais ndenge nini bongo ba motango ayi ko zote zela to mekana numéro na nga ya téléphone to benga ye
fi wana abengi moninga ngo ya ya ngaka ya kozwa frère Alino ayambaka te ba numéro pe ba ningo ya zwaki wana lobi cha se akomi bango pe ba yambaka te ndeko na biso mwasa bon d'accord comme komi era musika to kende kaka epananga ngana yamba olala na epananga en entendant le to bango ba ko ya kozwa yo c'est bon ba kumba ni wana pe ba juba de valise wana ba question wana na kombo ya Nicole amemi ndeko na biso Alino epana ye sœur Nicole wana azana mwana moko ya mobali ya 5 ans donc afanda pe ka ye moko femme seule alobi boyo lala kana wana ni na salon awa on entend so bandeko no ba iko zo yo okay na yo fanda ka ba benga bandeko ngo bandeko na azwa ka téléphone te Alino pe ka kune pa ya mwana mwasi na mwana mwasi fanda ka suka iko koma libala balingani na bango mibale ba komi pe ko fanda bango mibale ndeko bon ndeko na biso Alino sans papier comme son papier ko koma mboka sika yebi nani makama mboka taza bleu. Donc moi c'est ce qu'a bimi sœur Nicole wana bimi il faut akelotika ala mose tonga akelotika bana na l'école mwana na l'école alamba sa misala tu ya ndako libala ngo poto ngo ni na ye la ni na mako mama nange alobi nanga fia ka sœur wana Nicole soka kamati ko demanga ko finga na miso baninga na lobanini ata parole na ko placer te akokakolanga na ndenge moko ya mokia ko sabolanga saboli na mama na batata na mais comme nga esika ko kende ati na osani na lobi na kanga ka motema na fana malgré to za bolingo na iko sa moi ba connaissance na ba ninga kala les choses na retrouver ba lobi bon il faut luka donc et pas moi so ko fana ka boite ni wana peut-être azo peso respecter sœur na bu frère na biso Alino aiko doa donc ya moninga moko apesi donc akomi ko boulonner ndinga akomi ko boulonner pena mona donc ango asali 6 mois makambo tu ya ndako pa akipe afuta ndako akipe pe mwasi akipe na mwana wani koma kineti mwana na ye akipe wanda mambo musu na mboka mususu pa zo bomba bandeko nanga salaka 6 mois mukanda ikukata mukanda mukanda lobi fo kata ngana kulia acidique yepe ayikukata ninga ayikukata siko nani azozwa mukanda ta azobunda ka kuluka même bazape kaka yena na ndeko na biso wana sœur Nicole bazaka ensemble bazo fana ka sœur Nicole pe ka bongo ba comportement donc onyo des fois ye moko pa fanji wana kene mosala te yo lamba semu ke no ko somela nga biloko na centre commercial boina donc ndeko na biso ba yo na choix na zo kende na komi ka net mwana bitinda kwa na nzima ki kaka nyonso wana pona but na ngana jwa solution donc na nzima kaka donc bandeko fanda ka lende ko na biso lisusu Alino comme alinga ko débrouiller akeli so aluki mokanda ayiko jwa mokanda ya grand moko ko gwanga le boy fonga na yeba ko to yo fanda ka passer ka bona ko peso to sana mokanda na nga bona même si balaki singa yo ye pa memi gros wana et pa ya sœur na biso Nicole au moins na nga de fanda ensemble na uta ko ma expliquer situation donc na fanda ka wa donc mokanda na ko mona no bon monter allez ndeko na biso pe Alino abandi na ye mosala denga bandi pe ko sala na wana na mokanda ya papa na biso auto pese comme papa Roger apese mokanda ko ko sala mokanda uti denga zo sala mokanda suka sanze ko makate suka sanze yuko kuma frère na biso Alino so le bon ake pa ya grand Roger bon ngai me suka sanze ko pesa mbongo ba futi grand Roger oui petit nguma melinginza donc nguma donc bon ke lembongo ko melimbongo ndenge nini nguma nini emela mbongo bonke emela mbongo bungu nini ko petit na na banyongo donc ndenge bonke yaka ke na kansa ke makamango déjà to bonsa me bango ba duka mbala moko akomo pesa ba raison wana le bon de tout de façon ndenge to yokana ko pesa nga 300 € soko sali ko pesa ni soute moi o ezo yaka ndamba no zongi se lope moke na o nyonso na zuwa na petit limisa nga buina be ndeko na biso Alino na ko loba pena Nicole etala makambo eleki buina be Nicole bon c'est pas grave comme il y a ça lobi bongo déjà li a kozongi sango pe lisusu donc yo sala ka mois prochain bongo wana comme il y a lobi a kozongi 300 kuna te c'est bon donc kanga ka motema kende mosala salaka ndeko na biso deuxième mois ko ya zongi lisusu ne pa ya grand na biso Roger nginza na iko zwa nginza petit na ngume emeli lisusu mbongo nini wana Ngoumé la liboso et million, les sous 2 ans, en plus 1800. Des fois, on a ça à bande à 5 h du matin. Si bah 13 h, à bande à jour, 5 h du matin, bah jour, à bande à équipe, ya pourquoi. Alors, bien, nous, yoko liang bon et belé bon côté. Et n'a pas fait pas momi, faut na équiper pour la maman n'engage.
grand roja ko moto yango nini yo za na doko za na mokanda bleda yo saka ngana bengelo bambila ngana na moninga no yo loba nini na ko pesa to so na pesa to ko sala nini ndeko na biso alino même vieux est-ce que elaki makambo ya bongo ya mpe mbongo nga mpe nazolamuka kaka ngona na bapokwa na kendeke kayu na bamalili oyo donc kaka boye grand na biso na tomboka ndeko na biso alino amoni bonga mpe docteur so na kitisi palabawa bambila bakweinga moyen te azongi lisusu ndako ayi koexplike mwasi mais ndenge nini kwango mpe akokosala bongo bo soki kwango ayebiso soki olingi 3e mois ye alobi non nakosala mpe lisusu na mokanda no te na kati na nga parce que déjà 2 mois ozolianga pourkui nga lisusu nasala na mokanda no aboyi nde lisusu kosala na mokanda wana mama sikoyo ndenge azonga na mwasi aexplike mwasi alobi c'est pas grave kaka ye moko akofuta na nzambe na ye malgré wana frère na biso alino azobengaka frère Roger pesanga mbongo na nga toujours ayambaka ye biso na telefone te ayambaka liso te so moto mosusu abenge na telefone na moto mosusu ya koyamba mais soki abenge na telefone alino abenge na telefone akoyamba te alino pa lobi c'est pas grave na pesika nyonso na maboko ya nzambe alino kobunda mwana mobali depuis ayi kobunda luki lisusu mokanda ayi kozwa lisusu mokanda mosusu bandeko nanga abandi kosala siko mosala wana ekomaka pokwa asali 1 mois 2e mois na mokanda ya sika wana oyo azwaki sikoyo ake na mosala nzoto asentir bien te alobi fo nazonga ndako nakende kopema parce nazoyoka bien te asengi permission problème eza te zonga na yo sera lino inde na ndako na babutu wana azozonga soki pe komaki soki baso bango équipe ya butu babana so ba 21h30 yesko azonga maintenant peut-être ba 22h et quelques peut-être akomi kaka sortir bien ta lobi fa azonga ba 22h soki ba 45 par là ayaka ba coach na ndako pa fongoli comme ndako akofanda kuna na ba clé afongoli ndako direction chambre akomaka na chambre be mama na ngai biliaki ye bikoki sœur na biso Nicole na bombi na eferagon na kati ya chambre bombi eza makango eferagon eza makango na kati ya chambre azobeta frotamicine nga na nginga na nga na mbeto frère na biso alino ndenge apelisi mwinda be mama munwe likango yango bo devine eza nani ndeko na nga bandeko na nga bozolanda nga likango yango eza nani likango yango papa na biso Roger vieux oyo alia 2 fois moi oyo afuta ye te ndenge asalele na mikanda 2 fois alia ye mbala mibale mungenza de wana bazolala na mwasi na ye wana sœur Nicole na kati ya chambre alino mutu esui amoni bazoazo blonette likolo na mabele sanganeli ye bandeko alino amemi tapage alobi lelo ya lelo moto akokufa vieux olingana ni mbongo ya kayu awa lisusu yuko doda mwasi nanga na kati ya ndako na nga mais non nakotiko te palapa mwasi etika emakele na mwana moke ya sœur Nicole alamuki akomolela ndo paga papa bakomoluka babunda oyo aju apuse papa Roger aloba na Nicole benga bambila Nicole pe nzela tokobenga lo bambila papa ondako no nyama sans papier akomo kofinga lisusu frère alewa no memaka nini abona be d'accord essaye loko te frère alobi avonga na bimenga il faut na beto Roger sœur Nicole wana azwa téléphone azobenga bambila azopesa adresse frère na biso alino aza wana frère alino na monga il faut na bima il faut na beta moto sopisa kaka grand na biso na komone na grand Roger sopisa ikabo tête na motu grand Roger sopa na boye mbango comme nyenga ki wana aki resumo na porta ba bimaka wana na portable na ye na ba clé ya ndako wana na montra ndenge za abimela kika piu akimi ndenge akimi wana fungoli porte yoke olena nzela lisusu asonse kwa babengenge bambila na kiteli kaka ya escalier china se na kimi donc nde nazokima na komi na mwa mopanzi banazogete bambila bandeko na nga bazomata heureusement nazwaka chance bambila bazomata na tour na biso dans le temps bakende siko nga siko na koti banzela kati na kimi bandeko na nga tala lisolo donne na bimi wana na tika Christ nani oseur na biso Nicole wana na mugron wana Roger ba continuer na bango bafanda siko suki nini eleka na moto ya Nicole akoma ko benga na téléphone oui photo zonga na yo zengra boyena benga moto na yabo na poto baninga bakimo même soki na sali bêtise limbisanga kaka na za moto na nini na
frère na biso alobi ali no pardon niko na boyi na yebi yo moto ya banga ronga service menga na kokitu kozonga na yo te yo benga nga bambila soki bambila na sala kuna bakanga nga ngongo nga na zolo ba mena zongi Congo nga na libale ya lisuto soki ko aider na ko aider ya pas de problème menga na yo to zonga o ko mona bo menace mamai frère na biso sikoyo ali no côté ya bimaki moto ayeba ka mosala sika ko sana mokanda moto pe kaka sœur na biso wana Nicole. Donc sœur Nicole a benga mosala côté ya lino azawana lobi moto moko bosali sakakuna azana tête kombo asala kana papier ya boy. Donc soki bo longo letenga na kotindela bino bambila ko bino bosali sakabato na ba faux papier. Côté mosala to ba yoka ba yiko benga frère na biso alino na en plein boulot. Papa, il y a ba expliquer moi si moko boya benga lobi boy na beto to boy ba problème to lingi o kende na passer so bambila ba ko yawa ba ko zoale donc kende ka ke heureusement moto wana avertir frère na biso alino. Alino akenda wana bima kati mosala. Donc esika kata on a passé alino akenda moi à côté moninga pe ba ko sala ensemble ni moto azwa on entendant aluka chambre ya ko futela. Frère na biso alino pe comme alinga ko débrouiller a quel jour a fouiller mosala ti azui azo continuer azo futa chambre na ye na te ayiko zwa pe moi sine ya mondele moi sa mondele pa lebinga na ko bota te to sala ka maya ba sali pe maya ta moi sa mondele donc boye ya na mukanda zwa mukanda ko ma mais soki ba kuta na ça le bifi ya katona pesa ka même so na kuta na moi na des fois moi 50 euros parce que a sauvanga na tala ka ma do ya sala ngati na tala ka pe na bolamo mais ngana biso que moi sa mobali te mais ye akoma ko regretter vraiment ce qui na yebaka boena boeni ne kosa kinga vraiment limbi sanga to zonga menga na kubi su ko zonga na yete gros wana pe na tikala mbongo wana pe alia donc so na biso eza wana bandeko eza passe na mawa donc awa toko yo ka lisusu mwa ndule ya tis le fait noir après na sima na côté libino na développer Bandeko balandifi ya kata lela balobi ça va tela ça va yinda ça va bavarder pour tout le monde makomata makala makotika bino moto bolanda nga bo like bo commenter et ça kitoko na lova bino fort bandeko na loba mingi te bino moto ozolanda histoire bo commenter na nzela ba commentaire na bino donc yo bwaka kanga te na bwaka kapeka bato ba commenter kanga donc soko commenter kanga te na bwaka pete donc bandeko eza passe na mawa bandeko baloba te chipoto eza paradis moto soka na mboka avivaka pe mieux oyo aza na makoki na avivaka pe mieux koleka moto ana poto mingi pe bayaka bayi na bango vacances azongi na aza bien mais biso toninga ko faire croire bato mboka comme quoi awa nyonso sopanaka neti mbula boye. Donc nyoso namba mbongo ezokweya donc awa vie penze eza to pointe ba avantage belé ezali awa pe na mboka na biso ezate oui mais soki moto aza na ye bien tika moto anga na fanda ko biso to sala commenter yaka poto ngana ko yamba yo boy mais moto ndenga azokoma sur place bokomi ko kima mais ndenga aza na mboka ndeko bozo promettre ye yaka boy na boy bandeko awa na poto to panzanaka mama na mwana zo panzana leki na yaya bazo panzana baloba ni kulu to soki awa bongo combien de fois moninga oko huta mboko yina na bakolino wana ka pendant un mois zolia bazolia nani bakolino mebi ba nyamazamba soki nini nde bakolino ne kosila face en cause ko bakomola kisayo
aba umela kana bandako abato te soko yi o uta kana mboko yika pour 2 jours 2 mois 1 mois zongi no oui mais soko yi pa no fanda okomona misère na yo awa nganda bapupa kabato bino boko faire comprendre moninga soko yinga na ko yamba ndeko lobana moto vérité nga na place te soko yinga na esika ko yamba te moto ayeba ndenge nini esika na zokende na mibongama mais yo ko pesa moto ana espoir moto wana longwe mboka komi na kwasinde kunanga na ba bagage abilia sombanga bilia tika bilamba mema ka bilamba ezalaka mais moninga ndenga zo mema be bilia wana o se présenter même pas na waso sundoli abenga bebo kanga ba téléphone o kindoki o ba kaja pemba moto akomi poto mbala liboso akomi mitelenga na yeba te esika wapa kokenda moni ba oiseau bleu heureusement adu mwana mwaso na kombo ya Nicole soki Nicole wana tata Nicole wana saki mabe soki ya zwa kete mendeko na biso angaka suka ndeni ba benga bobo zwa kate na ba ninga ya volo me bino boyebi tibia ndenge moninga zo benga ka ba junga telle place na za telle place boko boyoki bobo kanga ba téléphone bo zwa ka lisuté mobile moninga mobile ke ko mona mingai ne sika ninga ka mona ta ke ko kota libala ya forcer afandi makambo azo moni se kuna ba finga alamba ba semulu ba la musake tongo ke ndoko chika bana ana moya koloba te parce que esika ya ko kendeza ta lobika ka na mitingama wana fanda ndeko na biso abina lobi fia kato na komaki na momo moko na komoloba na zonga mboka biso abasi na poto mo ndenge to komaka ate esika wana ozofanda ezosimba te okokozwa mwa kopo oke kokota libala ibe moto akokabela mwa difo me mibali ya pasi mibali banyokamaka mibali ebele de fois komi na suka komi fo na zonga na nga mboka balobi te yo oza deja awa na mboka oyo kozonga te supporte kaka eza pasi na mawa bandeko na nga tombi oloba na moninga vérité espa na nga place ya te be na nga mario epa ya mwasi ibe kosimba te bona moto ayeba ndenge akosala ke moto akoma akomi ndenge nini asala na babagage bato tu basi babimaki basi bake na babagage aye moto atikali wana wana sukosuka ayakaki na ngulu bapolisier nde bamona bo moto azotraine bo bayi lisusu bavérifie bamonaka ndenge ni depuis wana azazaka bakomi kopose oyo su bakestion ebele heureusement ayakaki na visa ne ya normal eza vraiment pasi na mawa awa siko na kolobela papa na biso Roger parce que likambo euti kosalama awa na France awa papa na biso Roger yo oza wana awa mundele mboka mondele ndenge apesaka moto mokanda ayebi pourquoi apesoli yango mpona oluka mosala ye na nsima mosala wana ayebi ti akotaxe oyo bazimpo mosala mokanda wana efongolaka mpe baporte ebele bandeko yo oyebi ti na banke na yo oza na problème ya niongo ozokoka kofuta te mais quand même ozopesa bato mokanda wana bato basalela mpona balia bango mbongo wana me na yo ozomona yango esengo eza esengo te ndeko na nga moninga mobala lamukaka tongo soki 5 heures du matin donc lamuka 4-5 heures oke mosala malili de fois na buto ozobanda na ba 21 okota lobi na tongo mbongo wana toboyi te mokanda eza ya yo soki ozala na mokanda elingi eloba te ti osombi mapata osombi nzela ya lola désolé bozosunga na bino mibe comme yo oza fainéant olingi kosala te mokanda na yo olingi kosala te oza gigolo oza wana mpona kaka kokotelaka babasi ya bato oyo opesaka mikanda olalaka na bango ozwa mokanda na opesi na bato basala mpona ogbolaka mbongo wana pondo soki ofongoli bamiso minene ozolia bambongo baninga bazosouffrir moninga kuna mitsope ezobaluka na nzala yo kuna ofongoli bamiso minene wana ozobiola bambongo na yango ozolia mpapa makala moto na mutu na yo atako moto wana limbisi yo nzambe akofutisa yo yango yo kanisi lelo yo oza na mokanda kokende liboso eza kokoma te moto ayisima aza na mokanda te lobi na lobi mpe akozwa vi na yo moto liaka bambongo ya bato vi na yo kozala médiocre moto oyo lia bambongo bakoleka yo lisusu yo omona kaka nga na kokaka te na vie we libabe wana bato wana balobelaka mabe en plus ozosala mpe monoko ndeko na nga
Olimbo to boite bobo sungani yo pese mokanda zo koti ya zo koti c'est leur pas dit que retraite yé pezo aider côté là lampiaka asampiaka te zo aider pe asunga mwasi na ndako afuta mwa ba facture so mwa li papa tinda na mboka mais yo mbongo wana to boli mota ya ko senga to sans papier yo ndongo uta mboka kuna papa rojo o mema bato papier o yaka ko récupérer ka papier wana poto yé pe ka ndeka tima ko da ko zo pe ka papier awa ceux qui font même ceux qui bateau tout bakana ba papier ba sombaka paradis ba sombaka nzela na biso ya paradis nga ebele biso nyoso tika na kato kufi ba papier wana ko tika la moto moka sombaka pe lola te na ba papier wana to boy to wana papier ya avantage ebele mais moninga azana ba difficulté. Donc il y a que profiter de la faiblesse wana au sala que chantage ba mbila o yili susu inde limginza o yili so isuko lala na mwasi na ina kata ndako bandeko nanga o kindo kite aloba te bo bengele lisu ba mbila bo imagine ba mbila wana so ba yaka ke okozo mo yaki na 6e so akima bo so ba mbila ba yako kute na kata ndako asana mukanda te ngana ngo to zolobani na bakanga ceux qui peuvent zongiser na mboka peuvent zongiser na mboka mais pendant ce temps bino pe olingi po fanda yo na scène ni ko bo continuer love bandeko bato ba lia ba motema makaso sale ma benenga ko zongela mboka sale pe ma benande azela tete nzambe azongisela yo oya okuta na moto penza ba bokelo penza mbasu ba sale pe penza mabe okoma ko regretter vie na yo mobimba bandeko nanga de fois mona moto azobela malade wana esila ka tozolo ba moto mawa nzoka nzamba fute na makambo asala ya mabe yo mutu nzamba pesi yo makasi yo mobali osala wana mokanda olingi kosala te fene yo ozopesa bato mokanda mpona olia ya moto ya liboso te pasi nasolaki mpe na ndeko nanga moko mpe ya mobali alobi biso mpe na pariaka abongo fi ya katalo to na moto moko mpe chaque mois apesaka bato mikanda basalela donc lelo soki azwi apesi yo mokanda alimbongo lobi lisu apesi moto wana mokanda alimbongo donc bokosenga oyo na kopesa misu bakoma kozongisela ngo na ba 50 euros 100 euros bobino bozomona bongo eza normal soki olingi kopesa mokanda na moto te yo moko sala na mokanda na yo moko soki wana banyongo nosala ofuta banyongo no sepati oyebi wana banyongo okokonte na moto wana lamukaka ntongo akende kosalela yo bongo lia ye mbongo même si mokanda wana aete ye mpe suyere na ye motoki na ye azo sale lango pona yo pepe kaka te bino mibale bozo aider baninga mais ce problème là quand mais toujours faut balia mbongo ya passe na mawa ba comportement ya boy bandeko ce qu'on a zo lobela nation na biso Nicole pa maman Nicole vraiment na boité mokanda to boité o balobaka l'amour ya na frontière te lola ta motana mokanda te parce que ozwa ki oyeba ki wana mokanda ta wuchi mboko bozu bo fanzi donc et ali faiblesse parce que comme air tout chantage o finga ke mokanda ezate bandeko mbibale belé basana mikanda basala kape loka malonga te mais frère na biso alima malgré aki na mokanda te azo sala mokanda muto azo futelo ndako azo lesa yo na mokanda muto mais ta la gigolo ya grand Roger aza na mokanda mais afandi na sale na kango te fene yo azo ya kokotela babasa bato na bandako azo profiter na ba faiblesse mes frères na biso alino mokanda te docteur mais azo sala azo qui peut pas du penza qui responsabilité na ina kata ndako afandi si to lelo ningelo batete parce que moto wana mokanda to finga eba mama ne ba nino désolé wala ndeko yozo finga ya zo bomba parce que ayebi na ngongo na short tika na kanga motema mama mokolo vase wana ko sopa na po wana mai wana ko sopa na trop tard parce que azo onkesa zo pema ndeka yozo finga azo kanga na motema ndeko zo maltraiter peut-être yaka kine na ki sérieux parce que le ba ko mobile wana soka ina docteur na ko zoyete ba yaka ka podo ka mais bango tout il faut pas te généraliser que bango tout le lobe mosusu ko yaka ne pe na ki normal mais par rapport na ndenge yo traiter so ko traiter mabe lobe na lobe ya ko kima na mais ceux qui peuvent traiter bien par mi fandi na et tout yo zawa ozo zapper télévision pas changer chaîne ba verni ozo tia papa kende ko somba nini na Auchan kende ko zwa mwana sala ko katele mangala na miso bato ko finga enyama so papier boena biyo kanisi motango azo lobelo kote mena kata motema sanduku azo bomba ngo
azo bomba o papa le na biso alobi alino na biso alobi malgré wana fi ya catalogue na kute na nzela na mwana na ko dépanner parce que nazo tala kaka mabeto ya sanga na tali pe na bolamu parce que na tanga bolamu ya pasi ya sunga kinga donc il faut ali ya mbongo nanga mais ngana yebiso to zonga na mwasa mobali esimba kati ya boito ozwa wapi moto abo parce que mibali biso pe bazaba ingrat ozui pe alobi non et boina ba boyi pe afan du suis mais mobile malgré na mokanda motazo futa ndako azo sala pona ala ki sa rôle a rôle ya ki mobile maintenant aucun oka ko landa vorie ya papa Roger le pe bo fana na Roger ko bo fana juste o komi su ko zongana o komi su ko luka ko zongana na papa lui ne za passe na mawa o chinga na sunga yo na sala boy mama lelo soko sungi moto ko dzela retour na moto wana te tika nzambe nde azongise le retour lelo sungi moto ningelo bate fo o dzela retour moto wana azongiso te nzambe nda ko futa yo kande to loba kama be e futa kama malamu e futa kama be e gangaka o nyoso to sala ka to futa kangwa ta lelo ndeko na biso abali na jumo kana za tranquille yo moto ko wana yaka ko embrouiller ye wana kena ye wana kena ki motema bebe to chika lelo son papier ningolo bate moto na so tuko ko luka masi ye wana akana papier te ba ko mo luka ba tia du mal des fois moto wana zo sala na intego ko mi ko benga na anonyme zo funda intel ko tala ki motema mabe bino organiser papier o kana na lobe somba ka lole somba ka paradis lelo ata lelo yo moto aki na papier lobi po ko kuso lelo situation changer que lobi pour se retrouver libanda moto aki na papier te lelo pa ki koki ko sunga yo lelo il faut te ba ko garder ba relation parce que lobi moto ko sungo yebite o yo maltraité lobi na lobi moto na pa koki ko sunga yo donc eza passe na mawa quoi donc papa na biso ali nouveau côté ozali ba mbote ya trop et si ko zali nzambe azala na pambolo donc quand to lobi bolamu yo sali bolamu sala ka bolamu nzamba ko zongisa ko zela ka bato bazongisa na retour te donc occupé peut-être pesa ka nyoso o me papa Roger wana soka ko zongisa te tika ka nyoso na maboka nzambe you tika ka nyoso na maboka nzambe nzambe ka de mota ko futa ye donc c'est ça quoi donc ba mbote nanga na pesi ba mbote na bato tu bazola nanga atako ko montaka te mbote ka isikeza na pesi mbote na lobi se mec nanga lady ba bonjour ba lobi sylphide ba mbote trop isikozali ba lobi belle vie ma petite oyemoka gato leka la couleur d'origine aïe aïe ba lobi Zoé Kumba ba bonjour à trop ba lobi ridas na kombe ya milia belle moi si atika hero na défaut yé atika penza hero na défaut balobi tata prudent mukala parce que le mois ba bonjour à trop balobi Pontis TV mbote balobi Emeline la maman de Samuel moi ça tika taille na défaut ba mbote à trop balobi Jack Brel bonjour balobi la donna de moi ba mbote à trop igwe nzete baoba ba mbote na pesi mbote na ngapi na tis les fénois kayu miti servi balobi cameraman ya ngolo DJ London na kati ya bloa wumela na yo na pesi mbote na nga na Marina la maman de winner na pesi pe mbote na nga na Ismak Bikwidi na pesi pe mbote na nga na Gons ba kwete la mon ami ba mbote a tresi ko za dona lova bino fondo bo partager bo like bo commenter boza ya engagé